brebis. oyo. Que Dieu soit loué Nzambe azolokumu. pour sa grâce, Ponangolu na ye. pour sa bonté Ponabolamboye. et surtout pour sa miséricorde qui est vraiment manifeste dans nos vies. Mingi pona bosawa na ye o etalisami na kati ya bomo na biso. Zongela Mingi pona bosawa na ye o etalisami na kati ya bomo na biso. tani wa mwambila kabangito pardon. La miséricorde. Chanda chabali makulu tubikile jina ja Yesu. Loboko mbali kolo tobela kombo na Yesu. Hawa mubi kilomambe le jungu bikile bwa chini. Tango kobela ye oyebisi kobela. Come on. Okay. Yesu! Yes. Yesu! Yesu! Yes way. Comment je peux commencer? Ndegini na kobanda. Sans manifester ma gratitude Kotali saboyi bola munanga. devant l'Éternel Tout-Puissant, Liboso na Nzambe na nguya nyonso. lui qui est le géniteur, Ye o azali mokeli. Dieu de grâce, Nzambe na ngolu. qui a permis afin que nous soyons enseignés en ce moment Oyo andimeli ete tutana esika oyo pe na ele koyo. sous sa bénédiction. Na se na lipamboli na ye. Merci beaucoup l'Éternel. Matondi bingi yawe. Deuxièmement, Ya mibale. je tiens à remercier de tout cœur Nazokende na kopesa matondi na motema mobimba. mon assistant, Mosungi. Chamboui Moussampa, Shambu Mosampa. qui a veillé nuit et jour Oya sinzeli butu na moi. sur l'organisation Likolo ya mabongisi. de serviteurs Ya milu oyo. dans chaque département Na eteni nyonso pour mosala. qu'on puisse arriver à ce jour Po ete to koma na à yokolo ce oyo. que nous sommes. Merci Merci beaucoup. Matondi mingi tata. Je tiens à remercier aussi les serviteurs de Dieu actifs. Nazokende pe na kopesa matondi na basali na Nzambe o bazana kati ya musala. Je ne dis pas tous les serviteurs. Na lobi te basali banso. Je remercie vivement Nazopesa na makasi les serviteurs de Dieu actifs basali na Nzambe o bazo sala. qui sont à nos côtés Baye bazali panzi na biso pour l'avancement de l'œuvre. ya musala. Mais pourquoi ce micro fait ça? Merci papa. Troisièmement, Ya misatu au comité d'organisation de ces assises, na comité oyo ebongisi milu oyo. qu'il veuille trouver ici Baya kokuta awa notre reconnaissance, boye bolamu na biso. ainsi que Dieu puisse les doter de la capacité pour mieux qu'on aille de mieux en mieux, parce que Dieu nous appelle à la perfection. Pe Nzambe apesa bango makoki nyonso pe tokende malamu na malamu pamba te Nzambe azali kobenga biso na kokoka. À nos jeunes de Bénézer Na bilenge na biso ya Benezer. qui ont veillé avec nous depuis dimanche, Baye basenzelaki na biso uta mokolo qui moyenga. jusqu'à 14h, ils travaillaient toujours. Kino 14 lelo bakosala kaka. Que Dieu vous bénisse, Nzambe apambola bino. qu'il voit ce que vous faites, Amona obozo sala. qu'il vous comble Atondisela bino. de sa bénédiction. Na mpamoli na ye. Comment je peux commencer à enseigner Boni na kobanda na kolakisa. sans remercier les femmes engagées de Bénézer? Na kozanga kopesa matondi na basi oyo bamipesi na Ebenezer. Les femmes engagées, dit en français, Na basi oyo baza engagé na Ebenezer. pour avoir embelli ce temple, Pona kobongisa penda esika oyo. pour m'avoir donné ces chaises pour mes serviteurs, Pona kopesa nga bakiti oyo pona basali na pour Nzambe. continuer à faire ce que vous faites. Pona kokoba na kosala obozo kosala. Que Dieu vous bénisse, Nzambe apambola qu'il bino. vous rende au centuple et au multiple. Azongisela bino na mokama pe na À efu. vous tous enfants de Dieu, Na bino banso bana na Nzambe. durant ces assises, Na kati ya milulu oyo. que chacun de nous puisse se positionner pour recevoir la grâce de Dieu qui va couler. Moko na moko na biso akomitelemisa pona kosangola ngolu na Nzambe oyo kochola. Tchata Chabal Makulu, Loboko mba likolo. nous voulons commencer. Tolingi to banda. David a dit, j'étais jeune, je vieillis. Et la Tchanzako, Sembo loboko likolo. Bikile Bikol, Belela makasi. Hadju Bikila, Tango so belela. adore avec moi à travers ces cantiques. Kumba mela nanga elongo na zela lo. Yes, way! Yes way! David a dit, j'étais jeune, j'ai veillé. David a dit, j'étais jeune, j'ai vieilli. David a dit, j'étais jeune, j'ai vieilli. David a dit, j'étais jeune, j'ai vieilli. Je n'ai pas vieilli, un juste abandonné, ni son fils mendiant le pain. Quelle puissance dans ce nom de Jésus. Alléluia. Quelle puissance, quelle puissance, quelle puissance. Prince de paix, prince de paix, prince de paix. Kaya soit béni. Tu es bon, tu es bon, Seigneur. Oh, prince de paix, prince de
Merci. Des acclamations pour le roi des rois. Mapoko pona mokonzi na bakonzi. Je ne peux entrer dans le vif du sujet Nakokite kota na mozindo mwana likambo. sans remercier Dozanga kozongisa matondi. ces hommes de Dieu Basai na Nzambe oyo. qui, en dépit de leurs multiples occasions durant ce mois de décembre, Na bango oyo liboso na bango kolandisa misala na bango ebele na se sont dotés pour être disponibles avec nous. Bandimeli kozala elongo na biso. C'est une grâce. Ezali ngolu. Et ça va couler. Pe ekochola. Merci Papa Jean. Matondi papa Jean. Merci Papa Victor. Matondi papa Victor. Et surtout vous, Pe mingi mingi yo. Papa Boumardoché. Papa Mbou Mardoché. À vous de transmettre mes remerciements aussi au reste. Chikash. Loboko. Ela Yesu alléluia. Pesa Yesu alléluia te. Tiens-moi je comprends. Ela Yesu alléluia. Nanu na yoki te pesa Yesu alléluia. Le thème de notre traversée cette fois-ci Mama na likambo traverser na biso na mbala oyo est intitulé epesa meli. Console-moi. Bondi sanga. Accompagnez-moi, non? Boyangela ngate. Recommençons s'il vous plaît. To bandela non. Console-moi. Bondi sanga. Relève Telemisa. la particularité de ces assises Bokeseni ya milulu oyo. et que nous allons parler. Ezali ete tokolobela. Mais la particularité c'est quoi? Kasi bokeseni ezali nini? C'est que ces assises, Milulu oyo. d'autres, Oyo leka. oyo mosusu, c'est Dieu qui parlait. Esa Nzambe na wanda. Mais durant ces assises, kasi na kati ya milulu oyo. c'est toi qui vas parler. Esa yonde okoloba. Wow. Kimbango voto nzambe. Bayoki ngate Nzambe. Je reprends. Na songeli. Durant ces assises, Na kati ya milulu oyo. l'honneur t'est donné, Moto ya pesa meli. la grâce t'est donnée Ngolu ya pesa meli yo. à toi, Na yo. parfois, Mbala mosusu. parfois, mosusu. d'une nouvelle visitation. Ya libundi sesika. C'est pourquoi Ndena yango. cet espace t'est donné Esika ya pesa meli yo. pour que tu puisses parler Po ete okoloba. et parler Pe koloba. à haute voix. Lolaka makasi. Si on peut parler à haute voix maintenant, Toloba lolaka makasi sasa hivi. console-moi et relève ma grandeur. Console-moi et relève ma grandeur. Si on peut aller au sein de voix, s'il vous plaît. Soki tokoma tsapenda mingongo na biso. Console-moi et relève ma grandeur. Console-moi et relève ma grandeur. Là, ce n'est pas Dieu qui parle. Wana ezali te Nzambe Là, asoloba. c'est la personne Wana ezali moto. qui parle devant Dieu Nde asoloba liboso na pour sa. demander Wana kosenga. l'assistance, Lisungi. la clémence, Boba. pour dire que Wana koloba ete. je crois que Nazondima ete. tu m'avais fait grâce. Osalaki nga ngolu. Je crois que Nazondima ete. dans ma vie, Na bomoi na nga. j'ai bénéficié Nasangoli. de ta bonté. Na bolamu na Mais yo. malgré cela, Kasi ata komo. je me trouve maintenant Nazomikuta sika. fatigué, Ya kolema. affaibli, tourmenté. Je me vois au pas de la passerelle. Nazomi mona pena na Père, sa. Tata. console-moi, Bondisanga. console-moi, Bondisanga. console-moi, Bondisanga. console-moi, Bondisanga. console-moi, Bondisanga. console-moi. Bondisanga. Yes, ouais. Yes, ouais. Dans ce thème, Na omana likambo oyo. le tenant, Oyo eza na kati. c'est la grandeur. Ezali monene. Ezande monene. Eza nde monene. Et ce qui suit la grandeur, Pe oyo ezali kolanda pena monene. c'est être consolé. Ezali kozala kobondisama. Entre consolé Katikati ya kobondisama. et grandeur, Na monene. intervient, Ezali koya relève. telemisa. Je ne sais pas tu as quelle version, Nayebi te oza na lolenge nini ya Biblia. mais ce thème, Kasi mama na likambo oyo. mama na likambo oyo. dans les psaumes de David, Na banzembo Daudi. chapitre Mokapo 71, ya tuku sambo na moko. ce n'est pas un chant de David, Ezali te nzembo ya Daudi. c'est un chant de Salomon. Ezali nzembo ya Salomon. Psaume 71, Banzembo tuku sambo na moko. le verset 21. Nzela ya tuku mibale na moko. Ici, dans ma version, il est écrit ceci. Awa na lolenge Biblia nanga bakomi boye. Accrois ma grandeur. Kolisa to komisa monene monene nanga. Zongela? Komisa monene oyanga. Komisa monene. Monene oyanga. Oyanga. Voilà, tu as bien précisé. Merci. Accrois ma grandeur. Komisa monene oyanga. Console-moi de nouveau. Bondisanga sika. Jingambile montuni. Nazobisa mutu ete. Kinkwa jikushikato. Nano esili te. Kimbia jikupitato. Nano eleki te. Moi si zei. Na milulu oyo. Dieu va encore te visiter. Nzambe akosonga lisusu. Moi si zei. Na milulu oyo. Dieu va encore te consoler. Nzambe akobondisa Moi lisusu. si zei. Na milulu oyo. Dieu va encore te donner Nzambe akopesa lisusu. la guérison. Lobiko. Chikash. Loboko.
C'est lui qui parle oyo azoloba du fond de son cœur. na mozindo motema na ye Parle que azoloba ete je bénéficie de ta grâce. nasangoli na ngolu na yo J'en ai abusé. kasi nabebisi yango Mais je sais que, kasi nayebi ete je sais que nayebi ete tu es miséricordieux. ozali nzambe na bosawa Tu peux te dire à ton voisin, à ta voisine, okoyebisa mozali no mosi to c'est mobali Dieu est miséricordieux. nzambe oyo aza nzambe na bosawa Moi, bien, je le connais. nzambe oyo ndeko aza nzambe C'est na bosawa Dieu. nzambe oyo Est tellement azali mingi miséricordieux, nzambe na bosawa plein d'amour, atondisami na bolingo juste. sembo Tangu musomberenda, tala oyo ofandi na ye wana monga ila moyo bila Yesu. pesela ngai ye mbote na kombo na Le yesu jour m'appelle bonjour. soki oyebisi ye bonjour Le jour m'appelle shalom. soki oyebisi ye shalom Le jour m'appelle bétoir. soki oyebisi ye betobo Anoué. kaka yo shalom révérend pasteur Stani Joli bétoir. On fit que je les mets du moins bas du moins voici. okomisela ngai maloba oyo nalobi wana oyoki ya Aujourd'hui, je vais parler des concepts. lelo tokoloba penda na maloba Nous allons parler des concepts. tozolobela se maloba Parce que mon temps d'aujourd'hui est tellement limité. po ete ngonga na ngai lelo penda ezali na ndenge Comme je l'ai annoncé, lokola nalobaki yango la grandeur veut dire quoi? monene elingi koloba nini La grandeur monene veut dire seulement elingi koloba kaka un caractère ezaleli d'une personne ya moto qui surpasse d'autres oyo azali kolekela basusu de même genre. ya lolenge lokola ya ye Ce n'est pas quand je parle de la grandeur, ezali te ntango nozobela monene tu vas faire comme la récitation que nous avons récitée en 3e primaire. okosala lokola restation oyo totangaka na 3e primaire Le corbeau, le crapaud et le bœuf. le crapaud et le bœuf Chula ni ngombe. likorodo na ngombe Chula chuchu mwana ngombe vitamunjila. likorodo azomona ngombe azoleka na nzela Chibangweza bishi. akomi kosala nini Chambila ngombe ni kadi wewe ujumune na to. azobisa ngombe te kezaka yo monene te Mema panyi. ngai mpe Njibishapa. naza monene Chibanga kwanza bishapa. abandi kovimbana Chikushipa sincho chachi. oyo ezoboma yo nde yango wana Simijimwa byanza mikunyanga bwana bwa uju chula. misala maboko ebebi yo mpe toza likorodo Musokulo munena. olingi okoma monene Kulu fefele loyeba. na mopepe na yo moko Utangile muntu mukwa. otali moninga Usokuju compare kuye. olingi omi kokanisa na Ubanga ye. jele lufefele. obandi kobombe mopepe ozovimbana na mopepe yo moko Ndekelu. suka Toi. opanzani Mko chukuchanza. sime na loboko Mwabe ika na wewe. yebise ezala yo Mwabe ika na wewe. yebise ezala yo Chishaba tumatu kwa nchi. oyo ezomoma bato mikolo C'est la comparaison. ezali kouna Ah, soka les Français déclarent bato français balobi comparaison kokakanisa n'est pas raison. ezali ntina te Chula wetu. likorodo na biso Leke la ngomba fita. tika ngombe ale Ni to. alobi te Njika nyumvimbana. nazo mpe vimba nabo Vimba. vimba kasi Vimba. ye wana avimbi avimbi Vimba. avimbi avimbi Vimba. avimbi Ndekelu mungu yenke yendeni. suka yoki ye moko kaka ete Mpinjewu. sasa yipi awa Bundu bumwezi. soni esali Yeni memu leke na alobi mpinjewu. soki natikisi yipi Najiba nseka. bazoseka nga Ueleke bijafanya. akotisi lisusu apanzani Mwanamuka ajikapata kakujijili. tala ndenge penda osili kopanzana ndenge oza wana Uka unyema masangisha nka yepo. okomi kokima mayanga ni yo moko Uvuje lufevela ngwe wanka yepo. oyo abanda komitondisa mopepe eza yo moko Uvuji compare ngwe wanka yepo. oyo abanda komikokanisa eza Kapo yo ena moko muntu mukutanga. eza na moto atali yo Kapo ena te muntu mukulumbuluisha. Ezala mutu asambisa Uka te. ujulumbuluisha. Okomi wa misambisa. Uka ajunyema. okomi kokima Bwa bwa lukai. mpo na likambo nini D'où je comprends que le caractère, la grandeur, wana nazosula ete monene ce n'est pas être de grande taille. ezali te kozala monene na tai La grandeur, monene c'est le caractère. ezali merci papa Munga mjelafu. yebisela ngai wana La grandeur, monene c'est le caractère. ezali Dimanche, j'étais quelque part invité. mokolo yenga nazalaki esika songolo babengaki nga J'ai assisté à une prédication nakotaki mpenza na tellement dogmatique. oyo mpenza dogmatique L'orateur nous a dit c'est quelque chose qui m'a touché. motei alobaki na biso likambo Il a esimaki na dit motema que alobaki ete les hommes célèbrent le charisme. bato bazali kotombola to kokumisa charisme Mais Dieu kasi nzambe célèbre azali kosazola le caractère. ezaleli Hadi mwanzo lukuji Marie. wana anzela ye na maria Ujumwa bila ni. azobisi ete Tokusanga nyumukumbana. tokuti yo ekokoka Qu'est-ce qui est-elle à Marie? nini ezakati ya maria Chikumbana. oyo ekokaki Wanzambi wezo shafa ye. mpo nzambe asala boponi likolo na ye Pourquoi tu chances? simbe na loboko Examine un peu ton caractère. tala nanu ezaleli na yo
Moi, bien, je yebise makasi te examine un peu ton caractère. tala nanu ezaleli na yo Ce n'est pas pour se louer. ezali te mpona komikumisa Ça, ce n'est pas le Saint-Esprit. oyo ezali molimo mosantu te Ça, c'est le caractère. oyo eza ezaleli Être propre, kozala peto ce n'est pas le Saint-Esprit. ezali molimo mosantu C'est te c'est le caractère. ezali ezaleli ya moto Construire comme ça, kotonga boye ce n'est pas le Saint-Esprit. eza molimo mosantu C'est le caractère. eza ezaleli Donner, kopesa ce n'est pas le Saint-Esprit. eza molimo C'est mosantu un te caractère. eza ezaleli ya moto tala ye sika Quel est ton caractère? ezaleli na yo ezali Parce que c'est de ton caractère po ete na ezali na yo qui découle oyo ezali kokita ta grandeur. monene na yo La grandeur dont je vais vous parler, monene oyo nakolobela bino c'est la disposition ezali kolengelama du cœur ya motema à travers na nzela ton caractère. ya ezaleli na yo La grandeur, monene le caractère qui surpasse. ezaleli oyo ezali kolekela Consoler veut dire kobondisa lingi koloba soulager quelqu'un dans l'affliction. kopesa moto kimia na kati ya mitungisi Console-moi. bondisanga C'est que la personne appelle oyo moto azali kobenga à l'aide. na lisungi Qui peut me soulager? nani akopesanga pa kimia Comme Paul déclare. lokola mpona azoloba Qui nani me délivrera? akokangola nga Autrement, consoler veut dire lolenge mosusu kobondisa lingi koloba apporter une consolation komema to koyeisa par lisungi la parole. na nzela liloba Kadi babudi batubinjile consolation wa makuta. kasi ebele bazalaka bakozela Mais libondisa selon mo. M. Robert, kasi kolandisa monsieur robert la consolation, kobondisa c'est ezali apporter koyeisa par la parole na nzela liloba un confort mwa makasi moral oyo ya mayele à une personne. na moto Relever, qu'est-ce que ça veut dire? kotelemisa elingi koloba nini Relever, kotelemisa c'est remettre debout. ezali kozongisa na kotelema Njinu imanyika kulu chaka bijumu. nazotelemisa bino likolo mbala sika Nyuma wanzambi wangambili à travers ses assises. molimo na nzambe bisika na nzambe Muntu yosu wandonde bim. moto nyonso kolandanga malamu Nukava muchibukila pashi. atabukanaki na se Uju imana chaka bijumu. azotelema lisusu Nibakava munyenga vi. atabakotelaka Uju petavi mukwa. azosa mo ya sika Nukava muchimba kana. Nzambi jumu restore. Nashabu apana be. Nashabu amijumu yabia. Nashabu a voyage. atapana mbembo Tu seras relevé. okozala kotelemisama Tu seras relevé. okotelemisama Au nom de Jésus. La première question que nous devons nous poser, motuna ya liboso oyo esengeli tomituna c'est si la grandeur. eza likolo ya monene D'où Voilà. vient la grandeur? wapi ekouta monene Zongela, wapi ekouta monene Kanga Makasiko, wapi ekouta monene Nano Comité. wapi Voilà. ekouta monene yesu À toi l'éternel, na yo yawe à toi l'éternel, na yo yawe la grandeur, monene la force, makasi la magnificence, magnificence l'éternité seko na seko et la gloire. mpe na nkembo Car po ete ce que tu es au ciel, oyo ozali na lola tu l'es sur la terre ozali yango na mokili qui t'appartient. oyo ezali ya yo À toi l'éternel, na yo yawe le règne, bokonzi car po ete tu t'élèves ozali kotelema souverainement na bonsomi nyonso au-dessus likolo de tout. ya nyonso merci papa 1 Chronique chronique ya yambo 29, tuki mibale na liboa 11. zomi na moko Des acclamations pour le roi des rois. maboko mpo na mokonzi na bakonzi Badi Bambani, bazoloba ete la grandeur monene appartient à qui? ezali ya nani yo Eh, ezali ya nani yo appartient à qui? ezali ya nani yo Remontons maintenant tozonga sikawa dans le livre de Genèse. na mokanda ebandeli Dans son conseil divin, na likitana ye bonzambe Dieu réunit ses membres nzambe asangisi bato na ye et déclare, mpe azoloba créons tokela l'homme moto en quoi? na nini yo En quoi? na nini yo En quoi? na nini yo Là, j'ajoute que wana nazobakisa ete l'éternel Dieu, yawe alobi créons l'homme tokela moto à notre image, na lilingi na biso dans la grandeur, na monene dans la force, na makasi la magnificence, La magnificence, dans l'éternité et na seko la gloire. mpe na nkembo merci papa Mutangile. tala ye
comme tu es là, tu es grand. Ndengo sawana osa monene. Comme tu es là, tu es grand. Ndengo sawana osa monene. Ça veut dire quoi? Dieu, en créant l'homme, il a transmis sa grandeur dans l'homme. Sois grand ce soir. Là où tu vis, sois grand. Dans ta famille, sois grand. Dans les difficultés, soyez toujours grand. Combattu, soyez toujours grand. Éliminé, soyez toujours grand. La grandeur ne vient pas de toi. C'est quelque chose que Dieu t'a cédé. Ma grandeur, oui. La grandeur, c'est parmi les premières bénédictions que Dieu a données à l'homme. La grandeur. Psaume 115. Dieu a créé le ciel pour lui. Et il a créé la terre pour l'homme. Merci papa. Il ne faut même pas envier le ciel. Il ne faut pas envier le ciel. Là, c'est son domaine. Quand il t'a créé, Dieu n'a pas voulu la confusion pour qu'il soit là et toi aussi là. Non, il a séparé. Moi, je règne dans les cieux. Et l'homme que j'ai créé doit aussi régner. Doit aussi régner. Doit aussi régner. Règne dans ta vie. Règne dans ta famille. Règne tout ce qui va. Parce que Dieu t'a donné la capacité de régner. C'est pourquoi quand Jésus enseigne à ses disciples, voici comment vous devez prier. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne, que ta grandeur, que ta volonté soit faite sur la terre comme où. J'ouvre une parenthèse. Là, Jésus communiquait à ses disciples que dans les cieux, quand ce monsieur-là a voulu porter atteinte à la grandeur de Dieu, Michael l'a mis hors état de nuit. Même dans votre vie aussi, quand quelqu'un viendra pour toucher à ta grandeur, Dieu t'a donné des capacités de mettre cette personne-là hors ta vie, hors ta maison, parce que la grandeur n'est pas une chose à jouer avec. La grandeur. Est-ce que tu peux dire avec moi la grandeur? La grandeur. La grandeur. La grandeur. Relève ma grandeur, Père. Relève ma grandeur, Père. Osembra mpoko likolo. Tango zobela saipi. Atako tambola. Atako tebinwe. Atako fuka. Yebisete. Atako na masu. Atako na makaro. Relève ma grandeur. Ma grandeur. Cette fois-ci encore. Relève ma grandeur. Come on. Yes, way. Yes, way. Même si c'est à cause de mes péchés, même si j'avais failli, Seigneur, cette fois-ci, relève encore ma grandeur. Relève encore ma grandeur. Relève encore ma grandeur. Relève encore la grandeur de mes enfants. Relève la grandeur de mes enfants. Relève ma grandeur ce soir. Dans le ministère. Relève ma grandeur. Relève ma grandeur. Papa yo limbisaba, Papa yo ngana kokende paya papa, ngana kondi mama be, ngana koloba, na ye papa limbisa, ngana ye pana ye. Papa Sima Limbisa
Merci. Des acclamations pour le roi des rois. À travers ses assises, merci papa. Moi, Bila. Yebisani. Kimba nyenga moito. Babotolinga bo moite. Moi, Bila Bokolis. Kimba nyenga moito. Babotoli bo moite. Mbanyenga makota. Babotolinga mbongo. Banshila moito. Batikenga bo moite. Kaji mon proverbe. Kasina masese. 4. Minei. Ujua mbani. Ezolobete. Garde ton cœur Batela motema na yo. de plus que toute autre chose. Koleka biloko mosusu nyonso. Pourquoi? Mpona nini? Parce que tout ce que tu as là, Pasteur oyo osala ngo wana. la source, Litima. c'est ton cœur. Eza motema na yo. Ninkwambila se. Nazo biso te. Nimba nyenga. Ata babotoli. Animu wakapeta. Kaka ndengo soka wana. Pamba chidimu chikushiki. Kino mbulo esi. Zando mutomba chibanga. Sama mutongo sangira. Akubesha maka. Apeso makasi. Akubesha maka. Apeso makasi. Yes way. Yes way. Merci beaucoup. Matondi mingi. Le verset dont je vous ai parlé, c'est 115-16. Nzela on a yibisaki bino ezali 115. Les cieux sont les cieux à l'éternel. Balola ezali lola na Nzambe. Mais il a donné la terre Kasi apesi mabele aux êtres humains. na bato ya lolenga bomoto. Bulaba du mukufesha, Mabele oyo apesi yo kimbo habito chubabuka la muto. ezali te ya potopoto ya kalamu. Bulaba du mukufesha, Mabele oyo apesi yo c'est ce qui nourrit la terre. ezali oyo ezali koliesa mabele. Kimwa bu du bantu ka bena basuke ba délivrance nanga nanga to. Nde bisika oyo bato balingi te koluka bokangoli mingi mingi te. Haji Nzambe fwe kama jardin. Wana Nzambe akiti na elanga Udi ye. wambila njabulu ni. Azo bisita bulu ete. Nous de chinganya fa. Okolia nini yo? Nous jabulapo. Okolia mabele. Or muntu mpinjeu. Usoka moto zaidi. Mweze de chinganya fa. Asalami na nini yo? Dunzambi mwambila njabulu na janganya. Nzoka Nzambe bisita bulu alia nani yo? Chijinjabulu uja. Oyo jabulu azolia. Kindu senga do mukanda muto. Ezali te selu ya kalamu. Njabulu juja. Jabulu azolia. Or, Olo, argent, argent, cuivre, cobalt, platine. platine. Tout tu confirmes la richesse. Nyonso ezali kosala nkita. Que bijinjabulu uja. Nde oyo jabulu azolia. No kumpinje uvent. Na bresi ka oye. Ngani uji mwa kwa échapper. Nani akokima? Kaju polo wambani. Nde pona solo beti. Fou. Bino. Comme des pierres Lokola vivantes. mabanga na bomoy. Mwenyongushi. Ni sanga yo. Soit une pierre. Zala libanga. Ngabele soit une pierre. Yebisa zala libanga. Jabulu kimu fate mukenji wa kuja jibwato. Jabulu soki te mitindo kolia. Mufete lu mujwa roka chapa. Wa kuja bulapa. Azoki pifa kola. Kikaye pa julo mo kutante Yesu. Ndiye yangu yako sasa. Ujulu ni jibwa. Azola libanga. Mwambila se. Mbusha jibwa jukubu jibwa. Libanga na libanga. Wapa waja. Tango kolia. Tishala manaba. Estika na mabele. Mbanga kwenza mana. Napanda kosala masano. Merci papa. Amba ni mema njijibwa. Lobanga na za libanga. Amba ni mema njijibwa. Ngana za libanga. Jibwa memu juteka mwambe. Libanga soki le chango. Na 1000 ans. Ata kombula koto. Memu pingan. Soki na son. Njingeze bisha. Na kosala nyo. Na seji kuluka mu mai. Ata kwa ina mai. Jituju fweka. Echolaka. Pinje munyongushi. Seka ningisera. Ujulu senga nyujibwa wewe. Ozazelo to za libanga yo. Ba pasteur baba kenga batukwa bwachi. Papa te lipate bazo ko migolo pona. Wa église mu wule tentene majoto abulapa. Po lingombe tondi meke na babiliki ya mabeli. Mutachi Taka ela mutante. esali mokaka. Mutachi Taka atutakan. etutani. Hajibulabo tutakan. Wana mabele tutani. Chichenze kanchini. Putulu. Lufuishis. Putulu te. Chimpumpus. Wana gripe. Tombokas. Wana ko tombokati. Malu abangasi. Makambo bandite. Mutu nyunguluka. Mutu baluki te. Mulufuisham. Nakata putulu. Ah! Zoka. Dieu a bâti son église Zamba tongeli ngoma avec des pierres. na mabanga. Parce que moi pas. Bisika. Moi pas. Bisika. Tu m'as tutakala. Kajulu kanyuma. Ota molimo. Kaji katuka. Ezopera. Kaji katuka. Ezopera. Kaji koshama sana. Ezotuma makolo. Koshama ali makolo. Ezotuma mikakatolo. Kosha confusion. Ezotuma mulungana. Kosha bishoto. Ezotuma Masumu mama. nyuma wanza. Bisika mulimo na zamba. Chidikati chambanza mbito. Oya banzambe te. Kaji luka jikosha. Moto ezotuma. Lelo. Lelo. Mwe benezer. Ebenese. Kaji luka nyuma. Ota molimo. Kosha confusion. Ezotuma mulungana. Kaji luka nyuma. Ota molimo. Kosha mali makolo. Ezotuma mikakatolo. Kaji luka nyuma. Ota molimo. Kosha milawu ya chote che. Kaji luka nyuma. Kakulibere. Ebibisa yo. Kakulibere. Ebibisa yo. Remontez. Yesu. Merci. Matondi. Mon corps que le pingue. Pire na esika. Ujijibwanyo jibulap. Ozali banga to za mabele. Nous parlons de la grandeur. Tozolo bela pona munene. Nous parlons de la grandeur. Tozolo ba pona munene.
La grandeur, monene c'est pas toi. ezali yo te. Ne grandeur fuma. Pe epai monene ko na mukomanya. yo yebi yango te. Il y a un géniteur de la grandeur. Ezali na mosali ya monene. Ujulonda David, azolanda Daudi abandonné ya kosundolama. comme un fermier, Lokola penna mobateli bibwele. comme un berger. Lokola mobateli bibwele. Ujuwambile Samuel ni. Azobi Samuel. J'ai trouvé maintenant Nakuti sasa hivi. des acclamations pour le roi des rois. Maboko pona mokosi na bakosi. J'ai trouvé. Nakuti. Qu'est-ce qu'il avait trouvé? Nini oya kutaki. Tout nous ambile ni. Na ebisa kabino te. N'apparaissait pas. Botalisa elokite. Eh bien, écoutez-moi bien. Je Je n'ai pas besoin de fidèles qui apparaissent. J'ai J'ai besoin de fidèles qui existent et qui existent pour vivre. Parce qu'il y a une différence entre exister et exister pour vivre. Voilà. Pour le Dieu en béni. Oui, quel est le Dieu en to? Vous demandez Bouchin. Bouchin Ganyapa. Donc, vous connaissez. Et yokani ete. Na chapa tu ngimba jikasa njada bule yaji. Atata unaemba ka zeke na ngable wana. Kati ni bwalu to. Ezaka na likambote. Budi ni bwalu même. Oya sana likambo esandenga. Nuko chena munangu shala na nkuto. Na boye na lingi osaka la bongote. Vivre, Kopika. savoir un mot à dire. Ezali kozala na liloba ya koloba. Muka chance. Simbi na loboko. Vivre, Kopika. savoir un mot de dire. Ezali kozala na liloba ya koloba. D'abord havi web, Yambo likolo bomu inayo. un mot à dire. Liloba ya koloba. Habana beba. Likolo ya bana na yo. Habini mu ya bianza. Likolo ya misala maboko. Ifanyo ma ya makoyi. Pe likolo ya milimo na mbindo. Bako abantu be exister. Kasi bato mosu bazosala. Budi kunjeje. Lokola likonzi oyo. Usangana mko muntu meme mko usame mu bika mu desert munzu bwanzambye mu. Okuti moto mosu mbala mosu. Mema. Ngari mbala mosu na benga ke na desert na ndako na sambe. Usangana muntu ujukonya mongo kujikunjeko. Na kuti moto zomi kwanza penda na likonzi oyo. Meme tuma tumusum hamongo. Na lobi bangongi basyo na mukongo. Wa vechi kwa kujikonya pinji. Azu esika komi kwanzela sasa hivi. Pinje we uju vivre. Sika yo zobika. Bwa bikana bajukonya na kuja. Po basa la bazomi kwanzela penda na nzoto na yo. Ambe nga beng. Loba na boy. Ambe nga beng. Loba na boy. Dieu t'a créé pour dominer. Nzambe akelio po konza. Kingoku Ezate pona. Oh, chikolopa. torsion. Tiens chikolopa. Ezaka torsion. Tu te d'accord avec moi ni sambo tu bantu bimba tu. Na zalaka na ndibakate banzembo bato musu bayimba kate. Chikolopa ka tiene mushinga. Torsion ezana mbwa. Chikolopa munzu bo. Pona ko torsion. Namba kaba chikolopa. Bazolo ka pena torsion. Est-ce que vi weba mushim? Pomo ino mobimba. Ushara chikolopa. Otika la pena torsion. Balo kwimba nako. Baye ko yemba. Bakaba ibumba misambo munyuma to. Baye bayo ka mbazemo na Bajapa jeto. babini. Mikolopa we. Ba torsion. Matuka kwene mwimba kuchikolopa to. Chari musambo. Mikolo pena oyembi torsion te. E komize mona. Kama shanzambi. Boka musangasa. Bana betu. Bade. Zambi jo bila sangwe na se. Samuel Ta wera David man. kendo poko la poko. Nga musunguji. Na ponier. Kimukalenga wa Israël. Ndemo ko Israël. Kadi bela David man. Ndemo poko la poko. Saoul mukale bukalenga. Saoul sana poko. Service de renseignement. Service de renseignement. Armée. Mampinga. Mukale tout puissant. E sana ngono. Bela Bazo poko. David man. Daudi poko. Bangata grandeur. Bazo monene. Kuva monta mwa Saoul. Ba Saoul. Bazo ngoli. Bela monta mwa David. Lelo. Pikala mumba kwa na man. Soki na poko poko. Nava makwata kuchini. Ateka kama kina. Aujourd'hui, je vais libérer. Je vais libérer. Que ta grandeur puisse intégrer ta vie. Eko ko kotara mo ina yo. Saoul ki manyene. Saoul yebaki tete. Mwa beba ka ban Paola to. Awa basiri kolongola ngai lokote. Les grandeurs Monene. minene c'est du fer. Ekeseni. Oui, merci papa. Selon appel wa monto ni monto. Kolandisa mbele ya moto na moto. Nimujiza bi mwanishiko di monto. Pe lo lenge zambe azomitali sepa moto. David. Daudi. Diko aju tuko. Mokolo moko. Mujumele bakaba mwimba musambo. Mujumona Amimuni. bakaba mwimba musambo. Bakomi ko yemba ina kata nzembe. Samba bishi. Bazolo bali. Tuambeku. Tono bato matatoki. Saoul wakashi. Saul abomaka. Katika makaka tufa. Kaselenge mbala mkuso. Kokwani. Ye Ka kwense mene. asali penda ko kamo. David ni mema. Daudi alobi ezanga. Singwe. Alobi esayot. Mujumwense mene. O esali ezanga. Eh,
hanyuma pa mujumweyo sima na musalo yo nzambe akusireprendre ko zambe asutukisa yo umva bantu oyoka bato batela jina je bazotanga kumona kimu mubika bejuto na mabele sisute bali kosweko kubete utakana uji champion wa Abidjan ozama olongi pena biatongi wa bwinvi ya muyibi ya oyebi wana nzambe angambulushi zambe asunganga hanyuma mujumweyo sima na musalo yo bakutela batanga yo mubwimpa na bolamu bwalunjimbala mukanda wanza po nazotanga na biblia mukashi moko wa masanji mwasi moko akikobo Yesu wambani Yesu lobi ete mwaba wonsu wantela bisika lonso bakotanga nibenze bishapa bakotanga ngombo ya mais muso la question est posée kasi mutu ne niba muteleni bakotanga yete wa masanji ani Asa yakobo. wa 15 bim to asalaka bolamu la grandeur vient de Dieu monene ezali kouta na nzambe console-moi pondisanga et relève ma grandeur betelemisa monene nanga aujourd'hui je parle des concepts lelo nazoberese baconcept la grandeur vient de Dieu monene ezali kouta na nzambe mais qu'est-ce qui détruit la grandeur kasi nini ezali kobebisa monene la première des choses qui détruit la grandeur eloko ya yambo oyo ezali kobebisa monene c'est les doutes ezali bateme Moïse wafanyi mokubweja bantu mu Kanana mose akatanaki mpo na kokotisa bato na kana bwali wakela nzambi mpata mpo atiaki tembe na nzambe nzambi mwamba chikwabo nzambe alobaki mosusu ye ukumamisa angwi bichi ye abeti mbala mibale hani ngamba awa nazoloba na shewe suka muchimbakana ata yo so mpe beti bwajimanya mpo na boyebi nikala mwaba weba soki nazalaka esika na yo mvangele jijikola nalingi nabwaka mbela makasi mukalenga mfuile lusa kolo limbisanga ambase mukalenga mfuile lusa kolo limbisanga Moïse mose wewe ujumulele bashifa bantu yo oyo obotamaki bazoboma bato mbakwanga tabakuteka mu mai bazwi yo bakaki kotia na mai meme kukulama nga na batelaki yo mwana mukashi mwana mwasi kule kukwangata ayekozwa yo mumeme nakatenga kukujisha kolesa yo kukunuisha komerisa yo bakweba bafwa baninga bazoku wewe usanga yo zosepe wewe muntu okomaki moto kino nifanya nyungushi Nataka unaningisa- diva munda mweba Weza katira yo. wewe kwa bali to abite chana egyptien to naza mwenze Njebre. naza mwebeni meme kukulonda nalandaki yo kwa tatu eba mwenu na tata bokino yo kukupinga cha munji Na songa na zero. kukuleja mwimba bwayi Nataka bola mwana. lelo nkaji ngamba lelo na komina wewe wamba yo soloba kolo limbisanga bamba kubalubani balobi na baluba ete kafingu nga kusonga ekeke nasala yo lelo ka untangile mumpale wewe lelo komi kotala nga na elongi yo Wewe. yo penda wakula nayo okomi koloba na nga apalimbisa biso Moïse mose kuma muche betalilanga ujuamba na kubwashinyiza osoloba bongo mpona nini bantu aba bato oyo uyeka bini chinji akei na kanda lisusu ukuma abeti ukuma kabisa abeti lisusu mayenze bisha mai esali nini bokumulisha no ninji nzambi mpona kotelisa na wapa sakasa tulu mai abimisaki mai wamabili mai ayibisaki mai kimbwe bato eza mpona yo mwa te. bantu bani Mpona bato kaji wana. wewe kasi yo mission yempe etindela yo yeje bisha esuki suvo leader wa bantu ozaki mokame bato ushika bili leader oza solidaire sigambira uti baba ndo kiba kama kuloto ozo soka bazolo wewe kwa kachimba kana kumpara kwa yo ndo bebaki liboso na nsa kuji bantu bashimina njabulu maru ni bulo jipe eza na ememehu mbuni mesha kwenza kaji mujimu mbulu kimbulo jito eza kindoki te bwadu mukuru royal mpo na lopango mokonzi bavumanye ni bayibaki ete Moïse mose king egyptien to aza moise peti te kimba mushabwachi babomaki te mpo nani ujutumbisha fita ya lelo ozokumisa mpenza bitumba lelo wewe yo kama na bantu lelo okomi mona bato lelo pava kumusoko ntango ozalaki na mboka jibeji mulala tu ngonga oyo ya kolala pongi ni katoyo toji na mwinda mafuta lelo kama chesasa lelo okomi na kisasa o chi mutangile bimpato soki natali malamu te Wawa! yo wow ikala kuni bundu sala na soni te ndeko haju mwene keleza wamba mwalo sukushanje ikala kuni bundu ntango ozomona lingomba etoloba likambo oyo lingo bongo na simwe keleze mumuju ni moyi simwe ya keleze ye eza mpona lingomba uji ni moyi Yoza na bomoyi simwe ya keleze ye uji ni sante Yoza na sante. simwe ya keleze Eza mpona ye lingomba. uji mwangu la mwana Omimi mwana. simwe ya keleze Eza mpona ye lingomba. bakubi keleze bakubi kaji Yo mokombo opeso bekozo bakunye kene mene mwe keleze bapesa na bakombo na fami wenu kimba kunye na kaji libota na bino bapesa kombo te chikash loboko qu'est-ce qui a conservé la grandeur de Dieu à Moïse nini ebatelaki monene na nzambe na mose je l'ai toujours dit nalobaka ngo kaka bu Moïse soki mose muno jibel amelaki libele ja une femme égyptienne ya mwasi ya mboka esipli grandeur wa nzambi monene na nzambe kavu tundubukato elingaki etalisama te kaji nzambi wa 15 ni kasi nzambe asalaki ete bitabani bantime ete anamama ndo Moïse kaka mama ya mose ikala wenze bishapa Asa, amwa mwishi amelise libela ndako kende endo mama bela jwa mwa kende omelaka mabele oyo ozomela wana mazaza oyo mpenza na bola ya kopola na konsta constipation ka yepe ekosala constipation moko
ujuka mama bele ninga fenyi ozokenda komela penda ulokukonka bangi na Oya kotuna bakandi ekachanga tendelela Uta na sambe. chere mwana changement to Nazomona mbona chichu kukolesha Wa ezoka mse chichu kukolesha milai Wa ezoka se idimunda mwe Wa ezoka terayo ndija zambi Biyo bana zambi. yabata mo di Yabata kristo mo di Kristo. beshi To mbijo ntu bando kumiko ndu hwekapi ezali ozokenda komata bangomba na kokita wana ce qui détruit la grandeur. oyo ezobebisa monene Moïse, pour avoir douté, Mose pona kobeta tembe mission Yakiman. etinda esukaki Deuxièmement, ya mibale ce qui détruit la grandeur, oyo ezobebisa monene c'est le sexe. ezali penda sexe David, Daudi mumana kubanda, asili komata ni bakash, na basi babuni, ebele mukwa musango donda kada mbala mukwa moko wetu. tambola na baloko Angula mesu pashi, azitamiso na se uju mwana mukazi wa mai musho wetu. amoni mwasi azosukola na kikoso La convoitise de la chair. boluli ya nzoto Uyaka biji, akili lisusu zambi muko enfondre. zambe abulunga Muka lisi jawu imitene jimi. mwasi wana kumbi na se Mbala moko yo. kaka mbala moko nde Wewe fuke bambala ingi. yo banda koloka mbala boni Sa royauté. Sa royauté. bokonzi boye Mokonzi nanga. bokonzi nanga Chene mwana bi mpato. nazomona malamu te Shwani. ya solo Kajipana bayeba. kasi ntango mbali na koya Wewe siki mukalenga. yo nde mokonzi Ale mumbiki jela ya. bobengela ngai wana Ambila yiri ni. boyebisa uri ete Chef ujugu kepe. mokonzi azobenga Baba yo bikile yiri. babengisi uri Ushika. akomi wana Kabele ba mwambile bwa luto. bazobisa likambo te Ja shawarma. ali shawarma Ja hamburger. lia hamburger Ja pregos. lia pregos Ja steak. lia steak No vinho. mela vino No vinho. mela vino No eva. mela No eva. Uno eva. o mela eva Uko achika. alangwe Nyambe na kudi muko achika. alobi lokolo langwe Nda kukalala. kende olala Nya utuluka kubiro. ye wana kiti na biro Ufika kuchibi. akomi na ekuke Usomba. avandi Muji ndukele mukalenga mu. omake kopesa mokonzi Nyaba ambile mukalenga ni. bazobisa mokonzi ete Ujumanye muntu twami watu mimwenda. oyebi moto otindaki na ndako na ye wana Ki muje to. akendaki te Mulala fenyi. alalaki wapi Baba ni kuchibi yako. balobi kaka na ekuke na wa Mumbiki jela tumwana. obengela ngai na Wiwa. yo Mima sa majesté. nga mokonzi Nyaba nitakala kweba. nalobi kendo na Wewe kuyeto. yo ozokende te Ça me blesse. ezozokisanga Ça me blesse. ezozokisanga Bitubi njitisha mwana. elelisaka nga Réponse. eyano Uji iri. oyo iri Ufesha David. azopesa daudi Fikala komanda wai. soki mokonzi na ngai mapinga Fikala komanda wai. soki mokonzi na ngai mapinga Hadi ngakula. awa nazoloba Il campe azosala dans le désert. na kati ya eliki Sous la neige. na tia londende Fikala musheta wa chukiji wa Jehova. soki sanduku ya nzambe Hadi ngakula. awa nazoloba Uji fambele. eza libanda Elle est combattante comme moi. mpe babundeli lokola nga Souffre. bazwa na Tisanka kaya. esengoli Tikikala naji. Bwana kosala nango. Wakuye munzu mumwanyi. Bwana kokende ntango na nga. Wakusanka. mpona kosepela Toi tu es roi. yo oza mokonzi Tu le mérites. obongi nango Tunji konkani. na mituna Dambi ba matukwa. Bakambi ya mikolo. Badima kulemesha na kwa. bako bazama bazwa bongo Bakwamba ni. mpona koloba ete Fikala bana benda kuitabuja lelo. soki bandimi lelo Bachijila mwaji. bazolela Bakwele bintu ambele bele. baoyo akobokela biloko Basangazi mojiko. Basangi bandako. Bankumba bajiko. Babikomba basangi. Nipingenze jisanga. ekosala ngai Wachimu masangi seto. Chejika landriye to. Ngeze maluani. Mubiki jibwani ki mubiki jibwa bajinga. abengami te badinga Matukwa. o mikolo oyo Il y a des vices ezali qu'il mpenza faut redresser. oyo esengeli mpenza kozonga Nous mona bantu bakula malo. okomona bato ozoloma Atika bamanya to. kaso bayebi te Bapinire muntu. Bapesa muntu Papa tu. mufuida lusa. Papa limbisa Papa ye. mufuida lusa. Papa limbisa ye. Lusa do jumulombelani. Olimisa Wewe sayo. mumanyani. yo oyebi Fikala komanda wanyi. soki mokonzi na ngai mapinga Joab. joab Hambele muju chini. libanda mpenza na selo nende Même subalterne. nga mwana mosala Singeze jisanga. esala ngai esengo Kayi ntunanga batemwe di Kristo. nde yango elinga banzeneke na Bamba kristo ni mwambike njika inda mu quartier. balobi mokambi atambola ye moko na kartier te Bambi haleluya. amen Bambi haleluya. amen Mwabuvo David awo. bisika daudi azalaki wana Buye mwikale ni muntu mwabamba. soki azalaka na mutu wana Uva winangile mukasha wana. alingaki mpenza atala mwasi wana Numona muntu munanga malwa nunko. so omoni mpenza moto alingi kotonge mingi Mwenjwa mu machima. motamboli mpenza na londende Mwenjwa kunsonga ya minu. motamboli mpenza ya basonge ya misapi Bwali nibu mukwata. likambo ekokanga ye Ce qui détruit la grandeur, oyo ezobibisa monene c'est le sexe. ezali mpenza sexe Le sexe trahi. sexe ezosula Dans la Bible, na biblia je trouve 7 types de sexe. nazokuta lolenge sambo ya sexe Et du détruit vie ya bantu. oyo ezobebisa babongo ya bato Nene bangele lufemba. soki bopesi nga longonya Ngonya kula mu setu de Jericho. nakoloba yango na 7 tour de jericho Chikash. loboko
Ce qui détruit la grandeur. Troisièmement, l'orgueil. Le fundo. Quoi n'est-ce que tout? Osana de l'autre côté. L'orgueil. Le fundo penda. Tais-toi, bah. Babisoyo. Ouais, ou dingue. Yo osana nyango. Je vais vous lire un verset. Nazotangela bino nzela moko na Biblia. Moi, le tumba de la mukanda chitenda njuma muifata. Po oya tangela ka Biblia chitenda na bengani ye. Te tutendelela. Biso tozo sambela. Ye mu mululombo. Ya ke penda na bisenga senga. Kamesha nzambe. Boka musanga zanga. Écoutez, moi le monde imbalé. Boyoka likambo ona zotanga. Baba mbanonko. Bazolo baboy. L'arbre qui était agi. Nzete oyo moni. L'arbre qui était devenu grand et fort. L'arbre oyo komaki monene pe makasi. Dont la cime s'élevait jusqu'au ciel. Oyo penda songe bandako kende kilo na lola. Qu'on voyait partout sur tous les points de la terre. Oyo bandako mona bisika nyoso na bisika nyoso mokili. Cet arbre Nzete wana dont le feuillage oyo makasa était beau ezaki malamu et les fruits abondants. pe bambuma ebele. Qui portait de la nourriture pour tous. Oyo ezali koyela na bilei pona batu nyoso. Sous lesquels Na sena oyo s'abritaient les bêtes de champ. e bandako vanda banyama samba. Et parmi les branches Pe na kati ya matanda. duquel les oiseaux du ciel faisaient leur demeure. Ezalaki kosala penda bivandre ya bandeka C'est lola. toi, Ezali yo. ô roi, Oh mokonzi. qui est devenu grand et fort. Oyo komi munene pe makasi. Dont la grandeur Oyo munene s'est accrue, ekolaki s'est élevée Et ton moment- jusqu'au ciel. kilo na lola. Et dont Pe oyo la domination bokonzi s'étend jusqu'aux extrémités de la terre. ekendaki kino na suka na mabele. Ici, Daniel prophétise Awa Daniel azosako. ou bien interprète To azolimo. les songes Ndoto. de Nebuchadnezzar. Ya Nebuchadnezzar. Muchuwa mwanao. Nzete oyo moni. Singweo. Ezali yo. Uvumuntu chanana. Ozaki moto pamba. Wakole shinzambi. Oyo kolisho sanzambe. We kubanda. Omataki. We kubanda. Omataki. We kutomujulu. Okomaki na lola. Kwela matambo. Obimisi matambo. Kuye kuneko. Okayinga munanga. Bantu. Bato. Bintu. Biloko. Nyama. Banyama. Nyunyi. Bandeke. Byosu. Byosu. Bikaji kuji. Ekomi epai na yo. Katika vuwe woto. Kasi ezalaki yo te. Uwe mukwenze sinzambi. Oyo asalaki yo ezalaki nzambe. Chikash. Loboko. Munga chikuchanza. Simene na loboko. Mwabile bitekete. Yebise malembe. Uwe mukwenze sinzambi. Oyo asalaki yo ezalaki nzambe. Mwabile uwe mukwenze sinzambi. Yebise oyo asalaki yo ezalaki Orukai nzambe. mwachi. Lofundo eza ya nini? Orukai mwachi. Lofundo eza ya nini? Ah, Yeri kaji mwona. alobi kasi tala. Ebele zera amen. Ebene so amen. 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 Kaji mwona. Kasi tala. Ujui manahemu kuna. Ozotelema na ngomba. Ujui wambani. Ozolobete. Eukim Babylon. Oyo ezali te Babylone. Unju mwipaka. Ona tongi. Kubianza bianya. Na maboko na nga. Sambi ampigi shabajini. Zambe penda alapisa nga badi. Que je n'oublie pas mes faibles commencements. Na bosa na te ebandeli na nga ya muke. Que je n'oublie pas mes faibles commencements. Na bosa na te ebandeli na nga ya muke. Gabi témoin. Kabit zeneneke. Joli témoin. Joli zeneneke. Mouye kumbelu. Kina ndako. Ba kuikishe mujinta. Pona kopema na tongo. Vula muntu tamunjil. Bule no polisi nga na zela. Sabati wanayi. Sapato na sakina ngo. Mimana kuma mibol. Esili kwa kakasi pola. Mema ni nyanya kwa kumujilu. Na lobi penda na chango na moto. Tulu to amusa mulala mukatrer. Pongia na lagi na katre. Sabati jo shek. Sapato eziki. Bikaba ndoko yish. E ponga na ya kotea. Mutu banjo sala passe. Badinga. Badinga. N'oublie pas tes faibles commencements. Obosa na te ebandeli no ya muke. Je reprends. Nasongeli. Ne perds pas tes repères Kobungisa te etalelo na yo. pour ne pas te perdre davantage. Pona kobunga koleka te. Badinga. Badinga. Nashaba fenda. Ataba fi. Nashaba tuta. Ataba fi. Nashaba zabishi. Ataba fi. Ningi taba. Ataba fi. Walumbantu. Bon bazabatu. Merci papa. Walu Moïse. Po Mose. Wasungi jibana babu. Abisa ki bandeko na ye Kuja Égyptien. na Égyptien. Kama shanyi zambi. Boka musanga sana. Kaji falu jibana babu. Kastango yakina bandeko na Ba ye. muita bien. Bandimaki ye. Te. Anta ba muita bien. Boya lo nga bandimaki ye. Kavumo mwana ni. Amonaki te te. Bana babu. Bandeko na bango. Umba sungile kinyeto. Oya bisa ki bango ye te. No mwana bantu babenga yekele jelelo. Okomona bato so boyelingo malelo. Batomboka. Bazo tomboka. Toi jikuya. Tokende na. Kabia na bimpato. Ezama na. Wabakayu waya. Bisika nyoke. Uwa sambele ni banjelo. Oya ko sambe na bango. Wabakayu waya. Bisika nyoke. Uwa zamjinu Oya banjelo. ko sambe na bango. C'est parce que tu as oublié tes faibles commencements. Ezali prete obo sani ebandelo ya muke. Boué mou voulukanu ni. Soko bosenga ka Même un vomo castidio. Nga ona saki na studio.
Tamatanful. ezotanga Makanda kusumba dirata chwana auto. makasi kosomba linza za Panyikela lalo wewe. soki na salelo Na seli kapasa kalo. atana itena lubango Chena mushilanga na. Nakeseli Ni balunda bali. Na dutoni lalo wewe. Mujifuchila to. Panyikela lalo wewe. Ngini moyo. Na sama makwata. Bintu bishika. Bantu bima nakulu. Kimwa nyume moto. Mwazana. Nutangile kumpala. Nutangile fanyima. Nushana mwana jibazi. Wakulomba nzabi musa. Ni waku pardonner bantu bon. pe ya kolimbisa bato nyonso. Merci papa. Mais le mal est que kasi ya mabe zete tu as oublié yo obosani tes repères. ba etele noyo C'est pourquoi tu te perds nde yango so bunga davantage. koleka Là tu es compteur. yaka tokende pa ibo Baba prophétique. bazolo ba masakoli Apato. awa te Là tu es quoi kanaka. yaka tokende kuna Et il y a des émissaires de diable moi kelezi. ezali na batinde mi ya diable na kati ya lingomba Mujimu wabo. mosala na bango Kumbusha bantu mujisambila. kolongola bato na lingomba Kuyana ba profita ba kwa. kokende na bango epa basakoli Kadi wewe muje kunto kwa kana kwin. kasi yo so kende kuna esa Moi mala kelezi wala kwenzi. na lingomba zo kosala ni La grandeur. monene Munga bien bikola. yebisenga makasi Attention à l'orgueil. keba na lolendo Attention à l'orgueil. sala keba na lolendo Si tout mo bambia. mingi mingi na bakami Ni batu nyimba. na bayembi Ki ba lukulo ba orgueil bande. te baye kokoma bato ya lelondo suka Moi église mu blocage. na lingomba penda eza na bibaka Ngini don munde. naza na likabo kati na Moi nga uju wamba don. yo ozoloba likabo D'accord. ya solo Kadi mama mutayida caractère kadi nako. kasi nga natali ezaleli oyo oza nango Caractère kadi nako. Ezali oza Pena nango mo faire avancer chintu to. okokolisa eloko te Kadi oju ngambile ni. kasi yo ozobisa Ni ngai même ngini don. nga naza na likabo Mui baka pa chini. etongameli likolo ya nini Les gens louent le charisme, bato bazokumisa mpenza mais karisi Dieu loue le caractère. kasi nzambe azokumisa ezaleli Bana betu. bandeko Mukalenga wakaya muchisuku biji mumwanda mutekete. mokonzi wana akendaka zamba mbula sambo Kuja mashinda aleki matiti bunyama. lokola nyama Anuzambi mwele lusao. kaka nzambe na mawa wana Kuloku mumvuile lusa. aye koyokela ye Mwa mawa size. na milulu oyo Zambi wa lusa. nzambe na mawa Akumvuile lusa. ayokela o mawa Zambi wa lusa. nzambe na mawa Akumvuile lusa. ayokela o mawa Kimba ntubaka kebato. eza te bato bakenda koluka Bakebato bafungi. baluki kino bazangeli balima Bakaba somba jukwa jituku. basili kovanda mokolo moko. Batangile mukwe wa kitoko. batala na kwe ya kitoko Bamwana muntu lo mumu. bamoni moto azoya Ukaji ninsaji. akomi na manzaka Kuya nyama. lokola nyama Kachibilamba. aza bilamba te Suki milembelela. suki ekiti Abani nganyewu. baona ni oyo Abani monstre. baoye monstre Ukabuna. osu te Singurwa. eza mokonzi Nasema voyama. ata ndenge saki Bamubikira runi. Babengeka Rwa. mokonzi. Nasema vomuyama. Ata ndenge Bidi saki mumwata muteke. Mula sambo. Kwasa wengi. Kiti na ye. Vwanu mutu. Ezaki apolele. Nasewewe. Ata yo. Mujino ja Yesu. Nakoma na Yesu. Terezo bimpa. Yokanga mala. Kwasa weba. kiti na yo Kwasa weba. kiti na yo Makuta yeba. Bongo na yo. Ibaka jeba. Libala na yo. Muntu mukwabuka kulenga. moto mosusu akosimba Bidi mumwata muteke. mbula sambo Bon, contestation élection. mpona kosesa mopononi Même pour introniser. ata mpona kokotisa Pour un nouveau roi. mpona mokonzi ya sika Baba mbele to. bazoloba te Katolo baba nyato. toyebi na biso te Nasema wewe. ata mpona yo Uvo soko kupinga nawe. walinga azongele wana Chufwa mochi mukwata. kobosana ekanga ye Uvo soko kupinga na mwana wewe. walinga azonga esika na yo Ni kumujumu wewe. Atana musala Ni yo. mu ministère. Atana lotobo. Uvo soko no fwao. Uvo kama ni ufwa. Wama na lo- Chufwa moyi. kobosana Chimukwata. ekanga ye Wali we mwena mwana. Oh, yo mkono We si- mwena makuta. Yokolo mo- We mwena jibaka. Yokolo libala. Uju fwao fwo. Ozali. Uju ni moyi. Ozala ba moyi. Ni mumbare mu traverser. Pena traverser. Dieu va te restaurer. nzambe azozongisa Dieu va te restaurer. nzambe azorestaure Dieu yo va te restaurer. nzambe azorestaure Dieu yo va te restaurer. nzambe azorestaure yo Kama shani sana. bokamisanga nzambe Ce qui détruit la grandeur, oyo ezobebisa monene l'envie, boluli l'envie. boluli Babamba mu Nouveau Testament, bazoloba na kondima na sika bwali bwa tatu. likambo ya tata Ujwambila bana bendani. azobisa bana na ye te Bintu byonso ebi biloko binso oyo mbienu. bizali bya bino Mema nka mwenza wanyu mujimu. ngai nasili kosala yanga mosala Me ya kukwataka na kenda kwa bubikole. maloba wana elilangwisaki mwana na ye mosu makasi Ini tatu. olobi tata ye Bintu bimbieto. biloko nyonso ya biso C'est à vous. eza ya bino Il même ulomba wanyu pa. alobi so nasengi eteni na nga Ulimo kumpesha. okokopesa nga Yena. alobi ya solo Tatu teta tumwana. tata mekano Comptable lwako. motangi yaka Tout à part ya kalumaka. mpe eteni ya lenge mobali oyo Enza fois autant d'années. pasa sala fa otanda Bénéfice cumulé bénéfice obakisi et capitalisation moyenza. mpe capitalisation basali Usamba kasha. osangisa Bibi fila combien? ezopesa boni Bamupesha. bapesa ye Mbiep. eza ye Uju wangatani. ozozwa Transférer sur ma carte de crédit. komisa mpenza na carte ya crédit Wala nanga matuka c'est carte de crédit enza mal. mpo mikolo ya carte crédit nde esala makambo
Kalenga pa kalenga. Asimbi awa na awa. Wa. Tout la mousse. Kaya. Akei na ye. Kaya. Akei. Kwa yu kwa haku. Bipa ya kendaki. Kaya. Akei. Kenda kenda. Azo tambola. Kenda kaya. Azo kende. Kwa yu kwa. Bisika kendaki. Kaya kabishi. Akei lisusu. Chena nombila malwa. Nazo bisibilo makamboyo. Bon, tu me décembre to. Porte sur décembre. Traverser. Traverser. Ce n'est pas une rite. Et ça lui pendant mon mesanoté. On dit moi na église mako abu. On a son baringo. Bon, toi le mois de décembre. Bon, tu viens décembre. Tu mani na yi. Esprit de mort. Ou accident. Yamakama. Ça ne me dit absolument rien moi. One des hommes sanga le kotenga. Moi na chamu décembre. Bon décembre. Zambi du corps. Na chamu janvier. Zambi du corps. Na chamu juillet. Zambi du corps. Moi kanda ba mu janvier. Ou tout dans mon décembre. Na cha complot. Yenza mu mwidima. Fani kala. Je considère ma grandeur. Na batterie mon nanga. Kako na chense ka. Exactement ko salem. Ni pe ba modérateur ba matu quoi. Ba modérateur mikolo. Ni ben évangélisation. Na ba évangélisation. Ni ben délivrance. Na ba délivrance. Mbulo yo. Tokosala. Papa tokosale. Cheno de nous jouer de Chine. Na boite kasi. Ozo sala. Mula jo tulu mudula la. Molali ya poki ngo na lawan. Uje kululombo. Ozo lia na bisenga se. Kusumile kwa bantu malukupita. Ko sala ba bakambwele. Mbulo tokosala. C'est même refrain là. Va revenir encore. Tu dis Mouchal. Zamba Kosale. Tu ne réfléchis pas. Tu vas faire quoi? Téléma, oui, téléma. Zanzete. Oui, quoi, Mboul. Beta bango. Beta. Fiapoli, pena, fiapoli. Où du bête du moment? Ozo fiapoli, c'était en harmonie. Ambula la mettre. Zoa fofolo. Allez, Tamesha. Pelissa. Bocha bons. Tumba bangono. Feu. Fire. Moto. Kafia. Moto kapia. Kapia pena. Ouais, ou l'on en tout cas. Yo sengela batu moto yo. Écoute-moi bien. Yo kanga malam. Le feu existe. Moto ezali. Mais le feu, kasi moto, ce n'est pas pour brûler les gens. Ezali te pona ko tumba. Le feu, moto, c'est pour brûler les œuvres du démon. Ezali pona ko tumba misala démon. Et du mouvi ouais. Po ezana bomu na yo. Vous logez. Na kindoki. Vous massangez. Na kekobo. Vous bouinvez. Na muyibi. Vous bichotou. Na masuma. Par la fête du le feu du Saint-Esprit. Na zela mulu Ça va brûler. Ezo tumba. Kalima kadikaya. Elenge mbala ki. Kaja. Ale. Kin kaja to. Eza kaja te. Ko kaji kaja. Ye azolia. Kaja. Ale. Kikala kaja. Azolia. Ndekelu. Suka. Kaji sangana. Amikuti. Kaka yahabwas. Azale loko malongate. Kaka kalomba mukimu. Azokende kosenga musala. Mukimu kai. Musala ni. Wakula manguluba. Yakobatela bangulu. Nguluba. Bangulu. Ya bwele yakabwele demo mundai. Lokola oyi bademo na bakotaka na kati. Malo tuwenza. Makamosala wan. Tumwene kutumukanda wanzante. Omona kaite na mukanda. Chutu wenza. Oyo sala wan. Tenze kabishi. Esa mangande ngini. Dede mwana wakachimba kada bwachi. Yami bale mwana bebana pona ni. Kingwa nuvo mufanga kalikile to. Tempo azanga koyeba kanisa. Wali wakaye ni menji. Po akelenge na mayele. Akuji compare du tatu wendi. Yakomiko kanisa na tata na ye. Njumani mabutu suma marchandise. Na ebisika soma kabiloko. Njumani mabutu wenza. Na ebisika sala. Même pas njinga ensa. Ngai pena osala. Tu veux te comparer à moi? Olingo miko kanisa nanga. Bolo mona benezere mondi tushinjechi. Po omoni ebenezere komisinga ona sanya. Nyakenza kelezi. Nazoka ndeka sala lingomba. Écoute-moi bien. Yokanga malala. Na shwe mwenza ntu. Ata osali sikao. Na shwe mwanga ta 3 quarts wa bena mwe benezere. Ata osi 3 quarts bana benezere. Zambi nenze ndubangulu la noix zéro. Zamba kosala ka yo bandela kana ibandela. Parce que la ibandela. traversée du désert est pour tout le monde. Pete bokati sa lisombe ezali pona Que tu commences avec 1000 personnes. Que tu commences avec 2 personnes. Que tu commences avec $1 million. Ou avec $10. Tu dois passer toujours par la traversée du désert. Okoleka kaka na bokati sa lisombe. Nous kumba. Okokoka. Kame change zambi. Boka musanga zambi. Kame change zambi. Boka musanga zambi. Kajika la kwamba ni azoya koloba ete. Jika ngaji afichi. Pasi eleki. Kambi bishi. Alobini no pasi eleki. Akula kuna kambi bishi sabana betu. Pasi eleki. Pasi eleki papa. Ulokufaji kwa jona kama mesi ngine tatu. Aye kotika la mokolo mokolo bi ngaona sana tatati. Mwambi lafu. Yebisila eti. Mesi ngine nzambi. Ngaona sana zambeti. Mwambi bikolasi. Reverence tani. Mesi ngine nzambi. Ngaona sana zambi. Na shebi binkwa tebi. Ata zaka ngayo. Sinjini nzambi. Na sana sana. Na sheme mutomboka. Ata tomboka. Sinjini nzambi. Na sana zambi. Njimpinga na kujinzana. Na osonge pana sana. Kayako. Ye moko. Wewe mimi njinkuishi. Yoku tunazote yayo. Kajiwaka muishenga. Kasi oya te yaka ye nani.
Même Dieu kuyisha d'accord. Nga nazoteya nini? Kajiyeya. Kasi ye wana. Waka muyishanga. Oya ateyaka ye nani? Ni mpingana. Na kozonga. Chibifanya mpingana. Kasi tango na kozonga. Ni buntu bungi nabo. Na sonyo naza nango. Cha kwamba ni Na koloba tete. angakijele bumwana to. Ayamba nga lokola mwana. Kaduni mulomba ni. Kasi na kosengete. Anteka mu mulongo. Achanga na molongo. Wabanga nyafa. Ya bana misala. Faya kujinzambi. Tango zoke nepa na sa. Kukajini prejudice to. Kozala te na makanisi ya yo. Mwambile ni. Yebisa ye. Enza nanyi. Sala na nga. Chuju musu. Oyo lingi. Na shamo kachi mwetwem. Ataka tena biso. Babu ni baba chimbaka na bwashi. Ebele bazo bepona. Baba jupesha forma nka yabo. Bazo mi pesa ba lolenge bango moko. Tu. Te. Zambi kujumeni mwe Benezer. Zambe de ibete na Benezer. Chichi manke nchini. Oye zo sanga izani. Mbulon. Eza boulon. Mvisani. Eza fils. Nchingani. Eza nchingani. Eza Donc fadi ulo. Il va te morphoser dans son besoin. Akosala yo na lolenge ya posa oya ye. Moko atakuchance. Sime na loboko. Mami lekela nzambi. Yebise tika nzambe. Akwenza. Asala yo. Chijuka bani wikala. Oya azoluka ozala. Bantu bachimbaka ne. Udula mwe Benezer. Udufesha lumunga ye. Pesa na mungu. Masala saja kumata. Masala wana ekolonga yo. Ho ngatendele udufesha lumunga lo ebato. Ona sambeli omipesi lokumu oza yote. Kana maka jika salwendo. Elenga mbala bando kende. Kadika ambani. Azolobete. Je lui dirai. Na koyebisa ye. Relève. Telemisa. Relève. Telemisa. Relève. Telemisa. Relève. Telemisa. Relève. Telemisa. Pikina katika wele nyinga kujitatu. Azopa Ni mulomba ni. Relève un peu. Telemisa na. Fais-moi quitter Longolanga. de cette situation. Na likamboyo. Julolo eji. Pokoyo. Nzambe mutombo achu Nzambe mutombo achu bangi. akureleve koko. Atelemisa na. Nzambe mutombo achu Nzambe mutombo achu bangi. akwimani na koko. Atelemisa yo. Nukavu de bya kujya nguluba. Ataba ndako la bile yangu. Nukava muchimba kana. Ataka kobeba. Julolo eji. Pokoyo. Luselo nzambe. Mawana sambe. Luselo nzambe. Mawana sambe. Lukumwene kana koko. Yemoni samepa na yo. Kayimu manyene. Ayabakite. Kavuwele menja. Wana sopanza wana. Tatuenda. Tata na ye. Nzambe kavumikile nende to. Zamba sine ko soro na yete. Nyawulo munshila. Ye wana zona nzela. Bambani. Azoloba. Tatu vumwi manakuru. Tata tene makili kolo. Bumu mwinjili. Lokola kosela ye. Hajuwe ndolo ni bondo afon. Wana ya koya na sonyi wana. Tatu mama na kumumona. Tata sili komona ye. Bambi haleluya. Akambia haleluya. Wakaje lubili ba kufukila mukwa. Oya kenda kambango pona koyamba muninga. Mwana anyi tatu. Mwana to tata. Tatus. Tata. Tatus. Tata te. Malgré makutamashi mimi. Atako mbo ebisi. Malgré bonyo babitu buye na hata. Atako ebele biloko kenda kina yango. Tatu juwa mbeni. Tata zoloba. Bintu. Biloko ezali biloko. Moyi. Bomo yesa bomo. Nyanko ambele head. Nazo bisope. Bintu. Biloko esa biloko. Moyi. Bomo yesa bomo. Lelo. Lelo. Zambia mutombo. Sabe mutombo. Akufila kwa kulusi. Alimbisa yo. Nuva mutu fakane. Atako tolaki. Akufila kulusi. Alimbisa yo. Nuva mwakula chakula kule. Zambia akufila lusa. Sabe alimbisa yo. Wadu mbupi buva mwenzi. Po mabendo salaki. Habi Mwana. Uchenda ulwafu. Azoya nanu wana. Mumona muntu muvundula lubili. Amuni muto pakati mbangu. Mutangile kuchiyi. Kotala epai na ye. Bunyu bwa matuko. Ebela mikolo. Ni bintu bibole bikavu huja. Na biloko polo wa banda kolia. Mishi ya bululu. Misisa ya bololo. Muja musabu mwele menyi. Aleki pota changa masuba ngulu. Bimunyanga mesu. Ebebiseke misu. Kachi yumona to. Amuno subi ente. Mutabulukila. Asutukeli. Muntu mwele tutufu. Moto yambie maboko. Kimuji limite kututufa to. Asukeli na maboko. Uju mutu ni mishi. Azo pese bipwepe. Kayumona manyanu to. Azo mona boso. Zembi kanu balami biyeba to. Azo tanga maboko. Zembi kanu mwana malu eba to. Zembi ju mwana muji Yesu mwenza. Azo mona musala Yesu asala. Merci papa. Bana betu kwa chai mwana. Bande ko basi misaka mwana. Uva mufwa. Akufaki. Wenje bishapa. Asali nini yo? Uva mufwa. Akufaki. Uva mufwa. Asaka ukufa. Haji mwana bani jini moya. Mwana so basala mwana. Kujitatu enda. Uva mwenza bishapa. Azalaki akufa. Mujina ja Yesu. Na kombo na Yesu. Nzambi akufesha moyo. Nzambe apesa moyo. Mujina ja Yesu. Na kombo na Yesu. Julo lweji. Pokoyo. Nzambi akufesha moyo. Nzambe apesa moyo. Julo lweji. Pokoyo. Nzambe mutomba chubange. Nzambe mutomba chubange. Abwikila. Azipa. Mibi yeba yonso. Masumu no nyonso. Jitombo kajepa. Kotombo kana nyonso. Malu onso avo mwenza. Makambo nyonso salaka. Amona masha Yesu. Amona makila na Yesu. Bwa. Poete. Amona mwakukure leve. Amona lolenga kotele misayo. Ujushe ji. Azotika mogango. Mo shaimai. Bo sukula Bo shamai. Basukoliye. Bokebela ibilamba. Polu kele bilamba. Bafwajika bilamba. Barati bilamba. Enza yifete. Po sala nteke. Kemesha nzambe. Bokabu sanga nzambe. Fakuya. Nakokende. Kimbenza fete to. Basala kintekete. Kimwamuto. Bongo te bandeko. Bambi kimwamuto. Baka mbongo te. Hakuya bench fete. Nakokende basala kinteke. Haji wa lukula benzi shin. Tango zongi basali nini? Bashifeli shinganya. Babomina ninyo.
Machaya Venya. Makireke wapi? 3 points d'expansion. Matono misato kotika likambo na mopepe. Ngana zalaki na pasi ya masumu. Ngana sengaki epai na Yesu. Zokende mabolongo kende. Yandimaki kosema. Zokende mabolongo telema. Akula Nkayeb. Relève ma grandeur. Telemisa munene nanga. Dieu moi ça bibi. Nasali mabe. Nkayeb. Yomoko. Na pasi ya masumu. Ngana sengaki epai na Yesu. Yandimaki kosenga na ngai. Pe alongolinga na masumu. Tika ngai nakumisa yo mpona maso ya saleli ngai. Ye alakisi bolingo na ye epai nanga. Nga nazalaki na pasi ya masumu. Nga nasengaki epai na Yesu. Ye andimaki kosenga na ngai. Pe alongolinga na masumu. Tika ngai nakumisa ye mpona maso ya saleli ngai. Ye alakisi bolingo epai. Oh, natondi yo Iyo kolo ona bolingo na yo suko langa ina makila oyo sopela kila nato iyo kolo bona bolingo na yo suko langa ina makila oyo sopela. Merci. Matondi. Que Dieu vous bénisse. Sambe apambola bino. Absolument, nous acclamons pour le roi des rois. Tovande na biso na kobeta maboko pona mokonzi na bakonzi. Chaque jour, Mokolo inso. nous sommes ici Tozali awa. de 16h Kobandango à à 16h. 20h30. Tino 20h30. Quand nous venez nous voir, Soko sana likambo ya komona biso. nous sommes là pour vous recevoir. Tozali awa pona koyamba bino. Ndinkabase, Nazoluka ete. we wankayeb témoin de Christ. Yo moko témoin de Christ. Autant tu l'as bambi babanza byanga t'enveloppe pour avoir Noël. Okende pa bakambela ozo enveloppe de Noël. Moi kufinga le 24 et le 25. Ezali ya kozongi c'est le 24 le 25. Nzambe kwambu luisha. Nzambe asunga yo. Nzambe kwambu luisha. Nzambe asunga yo. Bonyuma wa nzambi. Po molimo na nzambe. Abwela munda mweba. Akota kati na yo. Akufinga ja monjila. Azongi so na nzela. Umona ni Omona ite. udini capacité Azana makoki ka kokore lever. ya kotelemisa yo. Bingwelo Poso oyo le quartier Bolingo. ezali ya quartier Bolingo. Bambi bonso Makambi nyonso ni ba prophète na basakoli longo tuji kuneko kozali epai boye. en permanence. Na tango iso. Des acclamations pour le roi des rois. Maboko pona mokonzi na bakonzi. Des acclamations pour le roi des rois. Maboko pona mokonzi na bakonzi. Ndinkaba c'est mon tourne mon tuka la bénéficiaire wa mujumwe. Nazoluka ete moto na moto azala penda mosangoli ya musala oyo. Mbusha mamutu mwebani. Longola na mutu na yo ete. Nkaji mwenze biji muji kumi. Esi nasili kosala mbula zone. June 20 ans muji tendelele. Nazana 20 ans na kosambela. Rajeunir ton cœur. Zongisa sika bomo ina yo. Chercher la sanctification. Luka kobulisama Mumujumwe. na kati ya musala oyo. Nzambe juwenza. Nzambe azosala. Amba nzambe juwenza. Loba ete nzambe azosala. Akola nzambe juwenza. Loba nzambe azosala. Katona bantu kubanga jeune prière to. Nanu tobandi kokila na kosambela te. Ni noambile jebi tobanga jeune prière. Na koyebisa bino tango tokobanda kokila na kosambela. Nous avons parlé de la grandeur aujourd'hui. Tolobeli pona monene lelo. Demain, nous allons parler de relèvement et de la consolation. Lobi tokolobela pona kotelema pe kobondisama. Et c'est le moment des témoignages. Ezali tango na matatoli. Je reprends, c'est le moment des témoignages. Na zongeli ezali tango ya matatoli. Amula mula ambu. Mema libota. Pardon. Ozel. Mon prophète mungambele lo ningambila bantuni. Mosakoli ayebisinga ete lelo na yebisa bato Bon, ete. ça va voir un message. Bato nyonso bazalaki na ba message. Alouf. Ya kufa. Accident. Ya makama. Akushimishi. Ya kobungisa. Abilumbu. Ya makambo.